Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bienvenue à ce premier numéro de Écho de la Fondation 100 jours. Je pense bien le mot 100 jours vous fait rappeler une activité, vous fait rappeler une personne. Il s'agit bien évidemment d'une servante de l'Éternel à qui Dieu a confié la mission de se consacrer au cours de chaque année pendant des mois, des jours pour les saluts des âmes. On l'appelle affectueusement Maman 100 jours. Elle, c'est Maman Esther Malela Londi. Alors c'est avec elle que nous allons commencer ce premier numéro de Écho de la Fondation 100 jours. Vous savez, la Fondation a en son sein plusieurs activités, entre autres l'église qui se trouve au niveau de Bandalungwa. L'église Jésus Réponse qui organise très souvent des campagnes d'évangélisation, des campagnes des miracles où la main de l'Éternel est puissante et en œuvre. Et aujourd'hui, au cours de cette émission, nous allons découvrir bien d'autres activités de la Fondation 100 jours. Entre autres, l'agence rapide voyage et multiservices et bien évidemment d'autres choses. Ça sera un énorme plaisir pour vous de suivre avec attention cette émission que vous allez retrouver sur cette chaîne et bien évidemment sur d'autres chaînes partenaires. Vous retrouverez également cette émission à travers les différentes chaînes YouTube que nous allons vous fixer au cours de cette émission. Nous avons l'honneur, je le dis, ce n'est pas donné à tout le monde d'avoir l'opportunité de recevoir maman. Elle a décidé de nous recevoir, de nous ouvrir sa porte, bien qu'elle est très occupée. Elle nous permet d'être avec elle pour parler surtout de cette vision que Dieu a mis dans son cœur. Nous prenons cette transition et on se retrouve tout juste après pour discuter avec Maman 100 jours, Maman Esther Malela Lodi. Agence rapide. Journée spéciale 5 mars à 12 h à l'occasion de changement d'adresse. La réception, donc en milieu, c'est des enfants dans la tête. Ah, merci. Merci. Bonjour, bonjour, bonjour. Oui, madame. Ah, merci. Prenez place. Awa eza agence rapide multiservice. Nakoki kosunga bino na nini? Bon, papa, vous me avez famille déjà si baï. Papa, katano. Il faut expliquer bien. C'est comment on a expliqué, papa. Souci n'engage zaboli. Naza na poste na so visa. N'importe quel mboka na kende parce que famille ba les mots de manche à souka. Ceux qui ba le simité na kokende sous c'est pas une côté na tikana na Kinshasa. Abi makari bana mboka famille rubenda. Comme ça famille na place na premier ba ko benda na ta place no so na tina ba otina parce que to lembi papa na ngo lembi singai. Balobi soki oyo démarche ici te au penke kokenda pe ici comme tout. Papa lokola bokomi awa epa na biso na agence rapide multiservice. Ezali kutu likambo ya komalibanda mboka te, mais tokosunga bino esika na mboka oyo bino bolingi akende. Po biso awa na agence rapide, tozali kosala assistance voyage, toza ko aider batu na ba démarche na ba mboka ebele. Si vous voulez voyager dans ce pays, USA, Canada, Dubaï, Turquie, Tunisie, Égypte, France, Belgique, Suisse, Suède, Maroc, Russie, Ukraine, Biélorussie, Allemagne, Afrique du Sud, Chypre du Nord, Chypre du Sud. Ceux qui nous la posa ya visa ya affaires, tourisme, soins médicaux, toza na Canada, visa promotionnel, mutoko ko kende na famille na ye, avantage ezali, visa à 5 ans, bana bakotanga, à travail ezali, tozali na Schengen, toza pour assister batu na Schengen, na délai ya mukie. Papa, ils vont Bethlehem na Jéricho. Ah papa yo peli sous tu comment vraiment papa papa continue non papa. Bethlehem na Jéricho, to pesa na visa Israël, to ko faciliter o kende Israël, o kende ko tala Bethlehem papa. Nazana posa na mona Nazareth. Pour na ba passeport P, tozo faciliter passeport na délai ya mukuse. Ceux qui vous avez un passeport T, boya to ko faciliter une démarche à passeport en affaires étrangères, talaraka agence rapide multiservice. Maman Mbote. Mbote yaya. Essaye-moi mikolo, lisolo ya tobandano na wana lisolo ya 100 jours.
bato bakolela bato bakobenga ezala nini lisolo babi nzambe soka bandi likambo atikaka te eloko ebandaka etikamaka eza ya nzambe te siko lisolo ya 100 jours ekenda wapi po tokaka yango lisusu te. Merci na bandeko nyonso bazolanda biso na yo nzambe apambola yo vraiment nayebi c'est vrai nzambe soko abandi likambo akomisa ati na suka siko suka ezala nini suka eza soki histoire ya moto esili comme mama malela lundi nazali nzambe azokoba na nga na lolenge azosala na nga elobi te ke soki namona ye na croisade te c'est que nzambe azosala te. Je crois dans la kaka bandeko na bi chaque année toza toujours na mouvement ya ba croisade ba prière mama sambelaka air nyonso pona bato po naza mobondeli ya bikolo ya mabota naza moko yo kobeta tolo te na bi na sangisa quand même ba religion nyonso moni ke catholique ya yo kiyo kimbangiste mishoni ba ceux qui dit des noirs ba musulmans ba ke dini ezebele pe valongo donc yango moni tanto sala ba croisade na biso na stade omona ke mutu nyonso ata sambela wapi ayaka ko sambela elongo na mama malela londi lokola intercesseuse mondiale donc naza toujours pona kobondela pona bino parce que ezali kabo nzamba pesinga nalalaka pongi te ke nasi sapongi nyonso na bangongo na ifuna kata pona bondela po eza ngambo na sina mema vina nga mobimba de loko naza na bomo esilite esukite mais tozoko bana nzambe lolenga zo mema biso na banzaki na ebisa kabino ya mikolele kaki boko ipe komona biso na Kinshasa te mais toko ipe ko kende ko sala ngo libanda ya mboka na tambola ipe na bamboka misusu toki ko kei penza otie vie na yo en danger vraiment tolo bana ba poto te po zo to ba poto to gendango eza na ba Amérique te mais na lobaki funa kende même na ba village na banzi eza na ba image biso tutali na ba YouTube omona ngo ke nazo kende na zimutuka na kesa croisade na mboka Ilebo to ko même na nzela mutuka kufi ba poto banzela to tiki mutuka to jusqu'au mai to ko tiko na canon rapide to zo kende siko na ebale na boîte donc et ça là qui nga pe bien et puis bato tamba mona ki babi oh moto to yo kaka to mona ki na ba poto to mona ki na ba Kinshasa to zo mona boye lelo to moni pe na village na biso eza ki vraiment sengo ponanga parce na loba na nzambe to kozonga pe na bamboka faut to sala musala soko otomboli biso ya mo to kenda ki pe na koma na Ilebo na mona pe bamboka misusu ya mike ba mapangu na banzela bato ba yebi on bazo yeba to kei to kati na balnéaire na ngambu vraiment ezaki esengo ya évangile kota pe que Jésus Christ Bible lobi azali kotambo na bamboka mikie pe ya minene donc nga pona nga esepeli sakinga c'est que na salaki ba mobembo moko Yesu asalaki on ezaka na kati ya campagne ya 100 jours ya campagne ka 100 jours na kenda même tina ba Wando na ba mboka kota Brazzaville kota mboka ya ba président kuna ya Brazzaville na kenda na kota ba Oyo donc na kati kaka ya sango malamu donc mama 100 jours azali tozo koba église naza kaka na bandal esika boyebi to changer kaka adresse to longwe na balari to commune avenue Bundi 88 référence eza na arrêt Chibango donc ceux qui botali boko mona maman ceux qui bozo mona biso peut-être awa témoin ba déplacement ezalaka mais nazali donc mikolo bolandanga na ba télévision bo monanga ba monanga mingi pa na yo awa bo monanga mi na ba internet do nazali donc so nzamba lobi to sala croisade songolo paka to ko sala mais e mona mi to na bi seigneur to ke na ba stade nyos to ke na ba terrain nyos pour ça nanga commune ko na ngata na ba commune kaka po na habité na sa suni to sa suni nzamba sala suni donc voilà d'accord le nom mingi to ki sango e comme biso na mato yi fondation to bi ke na kati ya fondation to zaka na église Jésus répond au tebaki kala na balari au topé s'adresse à Sika échanger to ebipe na kati ya fondation souci na yo ezali tango na okaki lisolo ya fondation ezateke au sambeleli kaka mutobi que Dieu te bénisse non au komi pe na niveau ya été au sambeleli mutu et puis au pesi opportunité na mutu wana penza bénédiction et la tanzoto ya wana ozalaka na cadre ya fondation na yo 100 jours ko sensibiliser moi si mingi au tiaka en avant moi si pe batonyo so baza na passe oza ko sensibiliser bango oza ko pesa bango mateya pe oza ko fungola bango ba opportunité mais to yeba li solo ango ya fondation bana ndenge nini. Merci l'Isola Fondation na pesina nouveau nzambe merci parce que mobile nanga pa apôtre Maclon nzamba pambolaye tant to balani abandai kotala mingi ba mikanda nanga nazai kokoma tout aki komona ki na saki déjà projet moko boya fondation amona ki pe ke ngai tant na bani musala nzambe
ti tosala ba croisade ma nyonso naza mutu moka na sungaka pona ebisaka nzambe ki nzamba lokotanga na uta mboka na ya Kishasa mwana mboka donc mwana mboka ni mama na uta naza na kananga na muluba na mwana soda to tambo na bakasai kuna bamboka na nyonso donc to ya Kishasa koya do naza nanga te ke naza kinoise donc ngolwa nzambe nde mutu ebimisanga esalango naza lelo lelo tokomo kende partout ko tokoki ko kende esalaki ke na kotala tala na ye amoni abi mais okomi makambo bien et puis déjà mambango sala ngo déjà pour ngai soki na sa musala na ngai ya nzambe nazanga ko soutenir batute nzamba pesanga mutema mama na ngaza ko ebisanga bana na mona mukie mais suna moika mutu apasi funa kota nazo biloko na bango na pesa bato bayebinga moyena loba mingi ya te babenga ngaleki ya Yesu mama sungaka partout na mutu akoyede ko salisa bato na esaki nzambe soko pambolinga na kosunga donc to sungi na molimo to sungi pe na musuni po na ko pondela po na yo to prier aussi délivrance moko za na nzala ya mi ko na esi nzambe non il faut ko tia ba délivrance musu to bondeli mutu na molimo akangola na boy ozi pe oliesi mutu ali atondi ozi pe quelque chose okabeli mutu wana et pe le lenge oyo mama pa ko gêner pe beaucoup maman sans jour azomona te mais na pe na modèle musu na sa prière so na bike na komi na 100 000 jours ko yeba te po nazo kila air nyonso ozomona ba dimension zo kena lo lenge musu do bato bala nanga mikolo na ebite do dimension za mazo memanga ya te kaka to chema boko ka pamba te mais faut ko lukelo solution lisusu na musuni pe na molimo ebi esi mo tango bato balandi ba yoki sango malamu mais asaki miracle bazo lipa na mbisi balia niveau monela ibatu ata fwango ezaki nde soto tiki bato bo baso bako katana mais bazaki déjà na délivrance à molimo bazaki déjà na parole kati na bango mais bazaki kozanga kozwa makasi na musuni exactement biso ba pasteur photo salango papa lonji tango amoni abisinga non funa sala mikanda bandi ko sala parce que ya muto maele belé asai ba mikanda mambutu fondation mama son jour donc ti bo mona ministère eza na kati ya fondation makambu nyonso to sala ka ba makambu na biso ya kosunga ko salisa muke ndenge nzambe asalisa ka biso donc c'est ça to ti makambu eza belé na kati donc to ki sango ya otozobenga agence rapide de voyage et multi service na kati wana toza komona ete oza ko accompagner bato pona kozwa ba visa ya bamboka lokola Canada, États-Unis, espace Schengen mobimba. Oza ko permettre bato mingi lisolo peso beta mamakasi bio ba visa bande ko bazozwa pona Canada ou bazozwa ba visa pour la misala, pour les affaires, pour le travail, pour le tourisme, pour la famille ekende, pour la kotanga, pour les soins médicaux. Na kati agence rapide voyage multiservice tozana ngokuna na kati. Tozomona pe biloko ya ba vente, c'est-à-dire muta lula ka voiture. Azana pour sa voiture, possibilité wana avec agence et puis possibilité pe ya location ba véhicule ezali. Et puis agence rapide ezo bota mais za mwana mazoya na azota mwana na mwa noki to beta no lisolo ya Canada pour et bénédiction pezali ovana na Kinshasa olingo sepelisa misu okepe mboka mosusu omoni to beta no lisolo ya Canada eza ndenge nini. Merci surtout pour na agence comme lobby agence rapide eza agence oyo eza na kati ya fondation parce que loba fondation eza na makambo ebele cosmétique même eza na kati pharmacie mambo eza ebele na kati to ekipe même lokola bato balinga kozwa rapidement leur passeport voilà awa pe bazoko salisa mbangu pour passeport no manuki peut-être société mobile anda biso ministère moko bolingi basalela bato na bino passeport déjà bo contacter agence ba kosala ngo lombangu même bandeko baza na poto bato biso baza kuna mais asalela ka passeport na biso ya congolais donc peut-être silaki otindika photocopie na ngo lombangu contacter agence rapide ba kosala elomba mo batindelo pemba moko zi passeport na yo ezala même mituka ndengo lobi bon toke États-Unis to kuna mituka ezebele Canada mituka ezali Dubai mutu akoza pe na posa somba mutuka na ya kitoko kuna maza na moya ko kindete akoya na agence à partir agence ba kosombele mutuka na Canada to na États-Unis to na Dubai mutuka ne ya kitoko yepe azu mutuka eza moyen oya kosunga ka ko faciliter peuple nzambe bana nzambe tozala vraiment bien na yoko koma na côté ya voyage ngamo nazo lobelango pourquoi bato bakoyeba pourquoi nazo lobelango soko tali na kati ya fondation il y a na ba image moko na ko taela bino ango mkosuna kenda ko bimisa basi mo hôpital ba singa mama na Kinshasa kakawa basi mo bazana hôpital mo bakanga bango na se omona pe na tambola na keti na se kota ba selemba okuna
na kenga bino funa mona comme babete nga lisolo ke baboti bana na kati ya maternité bakoli kuna bazana mbongo te bakanga bango pa docteur ngabi oh ya solo to kenda ti to ko mbala kisinga na leli bana msuba si bakoli ko so mona si angulu mine baloba mona ngabi ana tuni docteur mi ko moko bloquer bat muto vanda l'hôpital 6 mois mususu 6 mois 7 mois to oh docteur maman bazo futa mbongo te ko na libérer ba onde on ba simbi singa ba biloko ati bébé lingawa ngabi OK na kenda na bimsata 4 ou 5 personnes bien 6 personnes oyebi ke tant ka batu ba moni ba bite yesu akomi babimi bango nyonso docteur maman o meminga mpo batu tout na salle baza souté donc l'état bazolanda oyebi nanga botu bapesi ata merci te ngabi oh to bima bo batu bazonga bima bozonga nano ata yesu ayeko bimisa bino na kati ya kasho vraiment esalaki nga benasi docteur problème ezate tokofuta mbongo bandeko babima donc fondation maman 100 jours ezosala makambo ebele ezovisite ezobimisa bato tokozalaka te tosambeli kaka tosambeli non yango mona alobi me mpona mambo ya bavoyage voyage oyo surtout Canada bana bazokende kuna mona lokola oyo toza promotion oyo na moni awa na fondation maman 100 jours et ya promotion moko soki mwana ke kotanga akomi kuna azwi mukanda na ye ya 4 ans akozala na ndako esika kovanda akozala na akosala bazofuta ye ozomona parce que biso e moko mona bana na biso mona mwana 6 classe e moko moluka su musala ba parents babundanaki mwana silisa mwana 6 bonso akombe voyou mina bamboka na mona ko libanda mboka mwana soki akei ezo facilité na ba États-Unis na ba Canada na bamboka msusu na Europe même peu eza na bamboka msusu na Europe ya bien ko ba Suisse bani bamboka ezebele oke soki mutu alingi azwi pe bana ni ba 6 classe otindi pe bana bakina ko vandi bana mboka parce que eza na ba avantage ebele exactement so mwana tangi kuna silisi en tout cas eza bien po mwana azotanga azosala mwana azokende classe azosala musala azozwa déjà expérience voilà et puis omona bata mingi ke bana baza loyenge makasi ya te po mwana lokola mikolo nazaki na États-Unis natalaki bana msusu mwana ake classe na tongo azongi mbala moko a s'échanger ake musala azongi mbango aye po alala polo bia kende classe siko bata na bana baza loyenge ezate me biso mona bana msusu mona na leka na nzela bana mwana ake classe tatikani na nzela sa maramnaye ozomona mais ce qui ba parents ba kocha ba moyen na bango bana ba keta na Canada bana batanga na États-Unis bana ba kende même Afrique du Sud bana ba kende Turquie parce que batumsu ba Turquie zaka bilamba no ba étude pe kunezo leka très bien ce mois na tangi kuna 6 na musala mbala moko ah bon oui na musala eza même l'Espagne agence rapide agence rapide ezo facilité tozo signaler que agence rapide ezo ami na croisement Kabinda Sankourou okomona immeuble moko juste soko outi na Willery tant ozo kende vers bon marché otali na droite na yo komona immeuble wana na panneau monene yande kuna biso et sobe azali mascotte ya agence ezali wana mais to okipe li solo ya Dubai bat babika Dubai ko somba biloko mais to découvrir pe Dubai beza makomo susu kuna non Dubai pe batu mutu akokende pe ko tanga akope ko sala séjour no vandi pe kuna o ça va faire visa ya 2 ans à Dubai ezali ya une année na ya 3 mois iso pesa et puis na on senga bandeko pe ko kende pe Dubai a lokola agence rapide bako ko aider basali au séjour na yo billet makambutu okei pe ozongi mutu akoyamba yo kuna zali ayambi yo batambwisi yo pe osombi biloko babateli yo ti bazongisi ozongi ana kimia donc côté wana agence rapide et puis biso soki bana bazui comme ba visa bana musu bakenda otanga na Chypre du Nord eza bien soki botindi bana ba primo kwa muke bana baki kuna batangi classe so mona sisi kuna azana facilité okene même ko s'installer na bamboka misusu et puis akozwa musala pe lombango ya pe na Chypre musu benga Chypre du Sud eza pe lisusu bien eza na ba avantage yango eza déjà na mabele ya Europe déjà donc soki bandeko ba ke batindi bana na bango et kozala vraiment malamu mingi doit partir déjà agence rapide suivi eza makasi parce que dans la carte ya fondation maman 100 jours donc pour nanga na lobaka fo bana na biso ba mapeli banda mboka nzamba sala biso ngolu to tamboli to mona ba différence to mona ba makamoko to mais pourquoi pas pe biso omoni même yo ndengo sta obimika okemboka mobo mona ka makanisi changer tango zo zonga boye komi na elo mususu na mutu omoni biso biso bato baninga ko créer te mona bato bazaka ko tricher donc ce qui ya asali moi émission ne bo ngape na ina bando saka même modèle il fallait que mutu mususu asala pe loko mususu mais maman il tuna mo yelinga parce que il faut dire que tant yo sali maramba 100 jours na sima tozu ba 100 mutu mususu ba kisi 1 mususu ba
ici 2 moussoirs longoli na 100 na va moins 50. Et ça là que on ndenge ni maman. Ah papa londi aloba wana nyusu bana maman 100 jours boya pesa maman offrande. Biso esengo et puis ceux qui ont salé loko et uti na nzambe te et loko na bato bachango kati. Mais loko moni bato batieka et uti panzambe. Et ça vraiment emoniseli. Po mutu tout aluki akoma lokola yango. Na pamboli me bande na biso basango na pamboli ba pasteur na pamboli batanyos na mona mutu nyos mama sanjo nda kotaka na stade mutu tout alandango. Publicité ngandi na yaka na ko chamoni ba bash na ba panneau. Hein? Ezaki so mutu nga sala panneau na efo lata bien OK na photoshop bazio photo kiba siko mama sanjo yaka na mizingi ka boy na kangi photo na petite miso okanga to ya kofukama. Siko na mona ba tutu basalango. Ya mibale batu batikala ko sala jamais ba publicité pour na ba prière. Tant on a bandi 100 jours, 100 jours, boche lango ba panneau, prière, na ko mona ba tout, ya l'église nyonso ba komi ba ti pa panneau 40 jours ya prière, 50 jours, 60 jours, 80 jours. Ti ba double c'est combien? Donc pour nangé sala kinga malam pe na sepela kanango, ko mona na kenda pe mboka moko ba maman 100 jours waza maman, pasteur mo ba sai de 50 jours. Alandi maman, soko sali ni ba mona ka maman 100 jours. Muno so kolobaka o na sala ki o mona ka nani? Maman 100. Tambo mona batani so mona nani? Soko yo ke mutu mo asali jeune mo boy. Yo ozonga ipa nani? Maman 100 jours. Voilà. Donc ils sengo pona nzamba pesinge moni selmo batu ba mekoli yango mokili mobimba. Donc yana isaka batu ngalanda matongite na yoka nanga bilobela te ekipanga te lobange ndokote. Po musalo nzamba sai nanga mutu so ko pe ko kufa pe nzamba sai no yango te. Okoza la paix pasteur au sali ba makelele okocha ba moyen mais pour ton stade to vendre to na stade nga moyo na tela fenêtre na bureau na nga na taïs nga mi stade etonda mbule ezobeta mais esali mana ntezalate mais mona mwasi tala ka pe ba âge wana pe nazo kende kaka ota ba dimension na ba foule ya bongo et yana nuté que croisade bolobi ekozana na 15h mais bazo benga bino déjà 9h stade etondi butuku to bato basi bayaki ezangolu munene ponanga donc zamba za nanga zokoba ko sala ya to lobaki no na kati ya fondation tokotia nyonso esengeli po esunga peka peuple nzambe hein bana na biso so bakeli banda mboka bake kotanga lokolo na Turquie bana fa ketanga à part bandeko bake somba biloko parce que Turquie mikole komina ba soins médicaux bato bako kende kuna voilà ba commerçant ba oko kende kuna so po lingo kende na Grèce par Turquie ou l'équipe tous apena batukuna kolo batunga kendi na mutute non oyeka na fondation ba bengi ba ye bazio na aéroport ba memiyo ba sungi osombi biloko na yo séjour na na Turquie mambutu ce que za okende ba soin na yo pour na santé nyonso kaka agence ekozwa en charge elandeli yo mambutu ozongi pe bien ezalo ngo ke Dubai ezabandeko yo hein comme bisope karaté hein singa na ke bino pe boye to ke et ça va bien et ça va bien vraiment na papa filé nzamba pambola na yo moko émission moko kuna na Dubai et ça va vraiment bien et ça la biso bien maman mais c'est quoi toningi pe to bete sous c'était na makambo ya mituka balobi mutuka ezaka ka ya eruta kaka na azite toza pe na possibilité kozwa mituka ko na États-Unis cela ngo ezandenge ni maman non mituka États-Unis eza bien eza bato mususu mutu salinga mutuka ne ya evimba ya munene kitoko papa londi alinga bon donc soit côté mutuka voilà donc États-Unis mituka ezali toza na bandeko yo kuna déjà tozo collaborer na bango na partenariat donc so bon na cette publicité mon États-Unis na zaki place mituka ezaki bien voilà donc ceux qui mutuza na besoin ya mutuka bongo aye a vraiment agence rapide sérieux eza po bomona eza na kati ya fondation mama 100 jours donc awa makambo ya boye ezate donc soko yo za na posa mutuka États-Unis oyawa bakoyamba yo bien basaeli yo dans 2 mois ozi mutuka na yo soki olingi ya Dubai ndenge moko donc olingi yo uta Canada balandel oya Europe awa nyonso kitoko vraiment agence eza pona ko sunga pe pona ko salisa mutaza na posa moi séjour na ye awa uti poto boya ko zonga na aéroport naza na posa boya ko zonga na mutuka te mutuka agence ye zuyo olingi pe bazwila yo flat hotel obengi kaka agence rapide bataeli hotel moko ya bientôt flat ici ko okoyi ko vanda to ba séjour na yo agence ke zuyo na mon kuku po ekoma mikolo ozo ya pe mon kuku batu ba e baté siko agence ko sunga et puis ça na makamsu na agence
moi bandeko baza na poto to baza na États-Unis Canada libanda ka mboka na loba otindeli mutu moko ya famille mbongo asomba biloko apesa bandeko balia ya bombi mbongo ne komi ya emo provision na salité okopi kotinda mbongo ba mon agence ekeka isombi mafuta fufu biloko tout provision eketikeli bango donc eza pe moyen oyo agence ezaka ko soutenir pour na batu nyonso partout bandeko na biso baza na poto mona lukaka na tika bana na Kinshasa na tika ndeko na nga na osala ndenge nini na kenda côté mobo esimbi te sko ba benga ka agence rapide noki okomona mwana bana balandio na poto mwasi alandio na poto mobali otika alandio c'est pour lingo tinda bana baki tanga loko en Espagne ya na ba visa moko eza bana à partir déjà 14 ans 15 ans 16 ans OK bana ba adolescent de voilà otindi penza mwana ke kuna ko tanga bien mbongo omoni nga na loba il faut ko tia mbongo ne loko OK mbongo soko za na mbongo bandika ozobenda ka mwa 100 changer ka au moins nde esila ato lobi na osala mwa ekonzo nde boloba lingala mais omona ka mwa sango tioko mapoko pe eke nango mais soko ozango tiango ne loko mbongo na eza kobota vraiment na ko senga bandiko na biso ba maman surtout na lobela pe tozana moi de la femme vraiment ba maman ba ko sala mo eloko kozala mama to jeune fille ya kabelanga ya sunganga lelo ba magicien ba kamu ko kaba na intérêt bato mitema ba ko pesa o mais a kotisi kufa na ndako na yo mais soki moko yebi ko sala mo mbongo na yo ya okende ko teka nzoto te okende melisa ba mbwa na Dubai te mais o sali mbongo na mayele o nzamba pesi yo ke moi mukio bandi ko tourner yango et kozala sengo to koma pe to kolobela pe nako ke no visiter ba mama ya changu nako ke nata na commune mo botoke na bino ko laksa pe ta ba moi mama ba ko ba ta moi misala ya maboko et puis ceux qui moi enveloppe ezali muke muke to tikeli pa mususu pe oko banda ta na moi $10 nga na pesa bana moko ebele mbongo mona moko ya lelanga lelo nazali ko pesa mbongo mo pasa commerce et l'équipe ko mona ko mi ko na ba voiture oui nga na pesa mbongo abano teka mona voiture mona ko moke ba Chine ko moke ba boinga bi gloire à Dieu Nathalie mutu a changé voilà ozomona bana ebele mususu na mona ya kaka moni bana obayaka wana yebisa ba musicien na église hein donc maman Sanjo azo ba musicien ba église musicien mona yeka na asukeli ka ayembi kaka pasteur apesa offrande ba pesa offrande ba pesa transport siko ba vie ya bongo eza bana ba koma ba limite nga na teki bana église na nga na isi moko na habitala eza soyi ba sisi kilt oh ba pesa nga transporter na benge na biyaka soyi bozi aka ba transport église OK liboso te na pesi mbongo nga bizwa mbongo oyebi kabine basala kabine nde na bana oteka ba unité na bonde pour nga bitika makambo yaka na l'église oyeka kosambela otiki na mbongo ya transport oyo beti musique no pona gloire ya Seigneur sala kabine na lakisi mona ponga na lakisaka nyoso mama Sanjo ka mambo bende bomona nga bato so bakanisa te na lamba te na sala misala na lamba na sala nyoso yango lo penza tolingi to tuna même ba modèle ya bilamba na nga muna pesa botongela nga na kopi ko pesa modèle ya bilamba dozana mambo ebelenza matchaka tunanga batana na biso ndezala ka monda mundu. Agence rapide. Journée spéciale 5 mars à 12h à l'occasion de changement d'adresse. Alors, je pense que vous avez suivi avec attention cette transition qui nous parle également d'un de service de la Fondation 100 jours, l'agence rapide voyage et multiservice. Maman, toi qui dis cela multiservice, ou on a beaucoup tapé les cela à DV Loterie. Tant que tu es à Dubaï, tu es à la maman, babi maman, nangolo anzambo kotia mayele pour bandeko ba kwa ko beta DV Loterie année 2022. Awa, l'agence, tu rappelais que tu as un croisement Kabinda 135 135 donc peut s'adresse besoin mon déjà zali na panneau wana DV Loterie di selon les andenge nini pour babi pe balongo ni makambo ba passeport. Oui, et ça là vraiment bien parce que nga souci nanga mingi zala bande ko na biso bakende pe di banda mboka bana na biso tozo bota awa bakende pe ko tanga di banda mboka ba vanda ba s'installer pe na ba mboka wana. Parce que moi changement il y a déplacement il y a vie et ça paie bien il y a pas quoi délivrance quand tu es au sambela kati tu es maman au sambela bah tu faut pas voyager en tout cas devait ton to banda ah pe ko beta mais pas na biso et beta ma comme passeport balongoli et ça la bien mutu to profiter na tour yo oye penza na kabinda na croisement Sankuru 135
bengi na ba numéro to pesa bino comme même numéro nanga 82 23 44 233 eza numéro ya WhatsApp oko komelanga tango nyonso ezala pona sujet no ya prière sujet no to kobondela vraiment nzamba sunga e ko betama awa ndenge pe tokoza na Dubai so nzamba sungi tokolobela ngo lisusu pe toluka to organiser biloko mike ko permettre bandeko po baya ngana olinga vraiment mutu so beta gagner a gagner vraiment parce que yango eza bien eza vraiment bien pourtant dans les États-Unis na moni batu bakenda na nzela ya DV ba na ba avantage belé pe lisusu donc eza bien vraiment tokotia pe na losambo bobeta boyina croisement awa kabinda na Sankoro 135 na agence rapide miti service boye awa na fondation mama 100 jours esala bien comme ça na obonde la nzambe pe asala bikamwa pona yango pour batunyo soba gagner. Tous ces appels dans le Canada, babi ezali visa ya pambate. To bien yango visa kit complet. Ezana nyonso tout y na kati. Les selon on a kati on a bateli na kati ya visa. Ah oui, promotion mo ba pesi biso vraiment na agence ezana mukanda ya 4 ans. Bana bake ozotanga pe bazo futa yo sala. De na hotel koloba, ezate ke bano senga so ba parents botindela ngambo yo moko zo sala musala. Musala nezo futa yo ozo s'occuper na ba besoin na yo. Ba pesi pe esika no ya kovanda eza vraiment visa moko malamu musenga na ba parents moi mbongo na yo zanango tinda mwana kende so même baza misatu botinda bamba kende so même côté ke loko mo boteki otindi bana bakei ba s'installer parce que mona soko comme na bamboka na ba $100,000 eza pamba po tindela bino eza bamboka na nazaki na États-Unis na kende ko luka téléphone mona somba tanto komi na shop wana tozotu na ba yipsinga non so za mbongo bala moko somba na prix boy mais ce que lingo defanga ah bien, donc défendre ça donc on défend yo, on défend d'aku, on défend téléphone, on défend mutuka mama kwa vie bato ezate. Donc taka ba vie on débat cha bato l'aise. Ezomona. Biso ke na shop mo boge défend téléphone, ils a problème ba défend ça hotel. Atana ba pesa hotel. Ezomona. Mais kuna na kutinga bi de son apesi boye, bo pesinga na prix au soko défend o bando futa muke na feni wa bien. Bon. Donc ba facilité ça vraiment ébélé, ba avantage eza ébélé. Donc ce bana bazana posta ba kende Canada, boya na bango en agence rapide, vraiment ba ko sala ba démarche wana kitoko et kozala malamu ba ko facilité bino na nyonso esengeli même olingo bisa passeport, même ba boza famille, bandeko boza ya ba société, ba ministère, boko benga ka agence rapide, ba aider bino na makamba ba démarche nyonso ya voyage nyonso esiko lingo kende. Même en Afrique ba voyage bako salisa bino po ete bokende ekozala même Dubai mone to lobi bako tia batie biyemba moko séjour na yo bazilo flat mambutu na bato bako tambwisa yo mambu nyonso ka kuna so pour le bien mona kente ne rapport ba memi o petit kuna ba ne rapport bato batiki yo bato kuna ba yiko zwa yo ndenge wana même bandeko na biso baza na poto oza pe na poto bitenga atiki ba na Kinshasa bana balandoka na poto pete ko ko tia ba na Canada ba ke pe États-Unis ezala bien so pour linga bato balando na poto awa pe donc ba visa Schengen ezali donc surtout le Schengen c'est que poto nyonso poto ne tous en France Allemagne Italie eza tellement ébélé ndeka boyebi batu ba ka Belgique batu ba ka France mais c'est ébélé na kati donc ceux qui sont na posa ngana za na poto na tika famille sko na mbongo na sa ndenge ni en tout cas bosala ngo botinda na agence rapide bobengi et maintenant bobengi numéro na ngamoko na ko memabino agence basala bino ba démarche wana et qui devement bien bozi ba visa bande kona bino balandi bino bana balandi otika mwasi aho otika bana otika mobali oza pe na famille ngana pesa batu conseil okemboka mopaya kanisa pe famille exactement kanisa pe famille eloko ya malamu akosala poso tinde batu mbongo ba yeba teki ya na poto atinda mbongo otindeli mutu mwa mutuka ekokufa lobi abosani ki na Canada otindeli ba mutuka mais soko bengi si pe bango ba mona réalité bango mo ba yepe ekozala bien pour na famille so boso longoli 4 5 au moins quand même que ba dépense ekiti mais ozaka yo moko na poto yo moko na Canada yo moko na États-Unis obengi sa batute de wana et comme ba charge likolo na kindoki pe ya kate ezo ya o atinda kate asala kate ya mama 100 jours habité batu nyoso ba na awa na croisement Sankoro Kabinda 135 na agence rapide boya awa na fondation mama 100 jours comme ça basa la bino ba démarche oyo ko ba faciliter bino comment boko ko visa pour na étude pour na soins médicaux bato ba kine tourisme awa nyonso wana ezali et cause peut-être un traitement pour na santé na yo et cause malamu et puis tant boya bo découvrir makambo ebele na moi bateka ba café moko eza wa mona peut-être ozana ba stress doni
eza quand même momeli elongoli na ba mama makambo moi peut-être olembi penda fatigue makasi nga melango mingi il faut pas ndeko na biso basala misala babino boyo travailler butu momemo peut-être na tongo za fatigue allez ba fatigue on ozu kaka yango omeli eza vraiment peu bien donc agence eza na makambo moi ebele nazo mona awa na fondation Maman 100 jours tokoko ba pe ko sunga toko kitana bino ba kinsensu nalinga komina na mingi donc photo ko ma kinsensu c'est mba una hotel ko ça déjà kuna ko sunga batu na bimisa ibasi mon hôpital to visiter ki ba makambo ebele kuna do ba image ko zala bo monango to kepe ni kinsensu boom vraiment makala ezebele bobenga biso ka to keba maluku bansele to mona ba hein donc Maman 100 jours abi mikolo Jésus réponse na balabala na fongola bino ata be église maman yozaka na bandade to bandaka ko fongola to fongoli déjà na pamboli partout nde to ta pe poto déjà bana poto pour pambola mpo déjà na France na Amérique pe phototika partout na bamboka nyonso phototika Jésus réponse Brazzaville déjà eza kuna Angola eza déjà kuna donc tozo kota na ba province mususu déjà hein donc Jésus réponse partout yom dola na masina lokaka place to ye wana mbunde bandi côté na stoko ta 24 communes donc Maman 100 jours azana bino nazali na bungate na silité na lembité na makasi parce que bomoninga naza bien donc nzambe aza toujours nanga zokoba ko sala donc so bolukinga bomonanga so nzamba tindinga na kokoma na roya abina ganga na oganga lisusu comme na omo ganga boy bino nde bobanga ngate bolemba te. Maman Esther Malela Londi, et ça, il faut retenir que Agence Rapide Voyage et Agence Rapide. Journée spéciale 5 mars à 12h à l'occasion de changement d'adresse. Petit service, la rapidité et le sérieux dans les affaires. L'affaire est belé. Tout le bien abino était que fondation 100 jours et ça nous encore. Tout le monde mon côté et ça éco. Alors chaque semaine vous reçoit opportunité dans Ngolo Nzambe ya kolandaka ma solo boena maman 100 jours. Maman, que Dieu vous bénisse. Peuple de Lézolandayo. Moi, les bons délires, mon cœur, Kopambola, bateau balandi biso lelo, et puis, tu as vu bien qu'on a ramené et copé sa papa mbote à la télévision, au Pambola Peban. Merci beaucoup. Na pesi papa Londi Mbote, et basali anzambe nyonso na pesi ba nanga pembote, bana siko na zamba nibele yanga ya musuni, pesi ba mbote yanga ya molimo baza tellement mokili mobimba. Na benga ba nyonso ba Jésus réponse. Bana ba 100 jours, nzamba pambola bino partout. Nazo sambela na bino sikoyo pe numéro nanga téléphone on appelle 082 23 44 233 to bakochela bino pe ba numéro mususu boko contacter pour agence boko mona yango na masolo nyonso boko ikotuna mama za na nyonso donc nazana nzamba tienga pour oazo ba solution donc na kati nanga tie nyonso esengeli pona kopesa biyano epai na bana nzambe donc benganga kolanda te gauche à droite biyoka yokate somote yozala na confiance ya molimo na nzambe o etuti yo tango olanda mama ozondima yo mo question na moni mama nzambe na kosala quelque chose ata na musika ata na pembeni nzambe nanga akotaka na ye makambo ya bato aza Jésus réponse arataka te naza moko nzamba te emisinga pona kobondela pona yo obika pe likambo ezotungisa yo ozwa yango solution na libondeli nanga ndenge Hébreu 3:7 elobi soko yoki mongongo na nzambe koyesa motema no makasi te komona mama malela koyokanga eza nzambe don nzambe alingi abikisa yo alingi akangola alingi asala kati na yo tozosambela biso nyonso za na confiance ya prière oyo Seigneur le Tout-Puissant nzambe ya bomoi oyo kotaka makambo ya bato okoti déjà makambo ya nyonso bavandaki kolanda biso na émission oyo oza nzambe solution na mboka na biso Congo pe na bikolo nyonso na mokili mobimba tiko mona moko na moko bisika azwami na problème na ye nzamba lola o soutenir ye libondeli na biso bayenge beni yango nde fungolaka bikuke lole komaka polele pona biyano ekita kotela moto nyonso atali epa na yo nzambe ya nola bango babeli babika bakangami bakangolama au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth amen maloba nanga na succès ezake batu nyonso bazana poma ba blocage ya voyage baya kolukanga donana visa moko abi
visa partout. Il voyager. Ya kasiko yo. Mbulo voyage na yo. OK. Ongaye, ya komo na mama sanjo. Bademo mikolo to kata bango mituka ndenge Elia salaki do kanda yangu ya nzambe nelia ya likola mama malela londi donc to kati bango mitu bapumbuki na nzela na yo zikimia. Merci Panabino Nzamba Pamboula. Amen. Merci beaucoup maman. C'était Écho de la Fondation 100 jours, le premier numéro. Merci à Fils et Philly pour la réalisation. Merci également aux différentes chaînes partenaires qui vont diffuser cette émission. Vous allez la retrouver également sur nos chaînes YouTube. Les contacts sont affichés au bas de vos petits écrans. Que Dieu vous bénisse et on se retrouve très prochainement. Au revoir. Agence rapide. Journée spéciale 5 mars à 12h à l'occasion de changement d'adresse.